100 000 qui tonnent. Tant que tu peux ça 10 ans, à ben 10 ans Boussoba, Yangoyo, bête générique ça la succès. Ah! Bête générique ça la succès. Le roi de la forêt va sakanakana yete. Ce qui est là, idée à les marquer, moutoua provoqué Yango, pour ne pas prendre à Wenge maison mère, c'est Monsieur Bill qui tonne. Ah! Yé moutoua sala, pour idée à ma belle kota, Wenge maison mère panzana. Ah! Zongi sa makanisi sima. Le lo na monde musical. Kobana na génération a ferre. Ti le lo. Moutoua matisi tu ya ma finga na monde musical les abil qui tonne. Ah! Le lo na Congo. Ce qui ba musici ou ba so bota masika. Ba manka vie na ngayan ton et le roi de la forêt ma kasi. Se me se bil qui tonne. Ah! Nani na mboka oyo. Bisou nous to vanda to tika la koye ba teke. Ouwe rata mou la gapanti. Mais yé moutou, aya na télévision a bwagra wera, tata na bango ya de la pante. Hey! Quoi? Yé moutou a bimi sa ke, vimana soko vimana, pasuka soko pasuka, oko sale logote, a bwagra ngonani. Le roi de la forêt. Après sa 10 ans de pouvoir à Boussoba, n'y a quoi dans mon chine. Ah! Ni na wenza ba yaka ba bwaki, oko mi go bwagra la wera, wera sa mou yaka. Bape 110 ans de pouvoir à Bouzoba, n'y a quoi dans mon chine. Au moins, il y a un peu de tête, il y a un peu de tête, il y a un peu de tête. Il y a un peu de tête. Tala, il y a un peu de tête, il y a un peu de tête. Papa, otika la koye manze mou moko ya kimiate, banze mou nyonso, et ça l'a kako bouake la batou ba mouake la. Yoka, e bale kauki, bambi siya mnene babimi. Yo longo kino ebi saya ouera nsoni, e bale kauki. Ouera ti le loazate, ouera ti le loazobeta misigite, ouabe balangwe kauki. Ce qui a koufi, mwe sa koufa kala, kombo kakande tika la chè mecha. Obouake la nani, te, obouake la nani, obouake la ouera te, ah, obouake la ouera te, mwe sa koufa, kombo kakande tika la chè mecha. Obouak, mampata ebi makamona zoloba. Oke nako sala banzembu, yago bouake la batou mabambouake la. Le loa tangayi, ce qui n'a lobe la gabatou boye. Moutalé, c'est malade de lever les ananas. C'est M. Bill qui tonne. Ah! C'est M. La Talakou. On joue à Koloba Makam na Tevolino Bimanani. Oh! Oh! Ozo Lukani featuring. Ah! Ozo Lukani featuring. Oh, papa, boni boyeko. Je sais qui. Je sais qui. Na respecte à Moukwa Bongo Félix Oise Kwa Makasi parce que. Aza parmi l'homme intelligent, ce que tu continues même à t'en parlement. Ako ko sunga la biso mboka. Mali rozu ya nango ko bimisanga mutu mabe pa et pas Félix Wase quoi. Omoni qu'il tira pays, bande bande qu'il tira pays. Tina mukola lelo. Nanu bozu ata chanter a legi fer na koyemba te. Ah! Nanu bozu ata chanter a legi fer na koyemba te. Zonga na miziki ya kala. Oyoka papa na omukwa bongo. Nenga zwe manze boya. Bomba mai na yo ya miswe. Oh, kole la masumu na yo, tresi balance. Oh, kole la masumu na yo, na baye si manga inanzoto, maboko na yo matondi makila. Yo kane nous voit papa na yo, pardon tresi, pardon. Luke la nye loko balance. Yo mako poninze la wana e, matambeli yo kaka chose, e bayi na ye zela mwa fidele. Je sais que tu peux y naïe bien. Yé Kintaba, yé Kintaba, yé Kintaba, yé Kintaba. Natala biloko na yo, naïe bien chez sac. Nana bunga ramoutoute. Kebana lo yenge. Je sais qu'il y a aussi là qui succès à Oua. Nazo kango na banganda njili ya diamba. Ah! Nazo mono na banjili na banganda. Ozo me la diamba na ba fazer. Okanisa ki soko ke ko sala orchestre na yo. Oseli orchestre tikali ko bimisate logo mokote. Lelo Félix Oise kwa mukwa bongo. Ayoke liyo mawa. Azongi si on orchestre. Et puis oyoko zonga na orchestre na ajinini. Na 55 ans. Ah papa, tiens le gouana. Ah! Vous voyez qu'on joue un orchestre dans 55 ans. Félix a eu que lui a maoua. A Zuyo.
Alioni ngo manke fere. Tala na ibi sibino. Bon affaire na reçoit mutu. Bon affaire na reçoit mutu. Bill Clinton ngana zo ibi sa yo boye. Ngana zo ibi sa Bill Clinton boye. Soki to la neli. Na lo lengi ali bote na famille wenge. Fera za papa leki na yo. Where sonni le roi de la forêt Igwe. A utana fere na wenge 4x4 nda yeba eko sala wenge mes. Ngito lobito classé na libota. Batu nyoso ba leka na wenge maison mère. Fera za papa leki na bino. Dynastique. Idée za ya fere. Dynastique idée za ya fere. Yene mutu abengi sibino na dynastique. Yene mutu papa. Tangu yo bengi saka fere na makamu na yo. Fere imposa ka yo. Fere imposa ka yo. Tangu yeba bengi suna likamu na ye. Yenda za mukolo ide. C'est normal il faut s'imposer. Soka boye loko wana boye loko wana. Soka ndimia ngwa ndimia ngo. Babu wake. Abu wake la Felix Libanga boye. Ntaba na masesa kufina buzoba e masasika praya. Paya paya. Oge no yebi sa Felixi, ntaba na masesa kufina buzo. Ay! Bana poto, bana ya Paris, bana ya mokili mobimba. Restaurant chez Djonga, hey yeah! Restaurant chez Djonga, nouvelle formule, oye ye li sou sou na makambu ya sika. C'est-à-dire que, awa, ba fandi sa akei na niveau ya deux fois te, surtout que, bazali na ba service ya elengi. Awa soro koti, bazali na plus de 80 places assises. Mais, kote ya bilubu, enga ye! Awa ba fandi sa spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'Africain, to européen, kasi. Pona ba Congolais, fanda na onyepo awa, okoliepo kukata musapi. Yo mouto niko sa sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, tore nyo mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolotu, joli kitoko, na service ya kalite. Pona bilubu elamba maka awa, yo mouto lingo sa la emporte. Ndengo sa li commande, kaka sikoyo sikoyo, balambe liyo, mbalamoro mbalamoko, pe oziango za mubimba. Restaurant chez Djonga, ezo fongoma tous les jours. Du lundi au dimanche, 7 jours sur 7, à partir ya 8h ngingo, Ozamo Bimba. Oyo, adresse Nango, Ezoami na 4e rue. François, Villon, 94, 230, Cachan. Bona bato, oyo, wengbosala, commande, ton réservation, okoyoko benga na numéro ya téléphone, oyo. Malolo. Oui, frère, Babi Tchonga. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîtes. La Katakin, c'est Tchonga Masque. Restaurant chez Djonga Yangonde Fandi Sibi Lubutu Awa Nakati ya Paris Pena Mokil Mubimba Eukan. Ah oui Kotonga na facilité na République démocratique du Congo. Oui, eza possible grâce ya Congo Global Construction. Oh yezali agence expert na magambotali construction. Ma kambuo, o tindela ki mwa na tata mwa simbongo, aliaki, o kuze mwa ki mwa na mwa construction, e sili e sila, grâce ya Congo Global Construction, oyo, aye na ba solution, pona ko facilite na bino nyoso, ma kambo tali construction, e sale mana facilite nyoso. Ba tien na disposition na bino, nyoso ya construction, ve dire, oza na terrain, o lingi ba sale la yo, plan ya ndaku, contacte bango. Oh construction, so kyo kotonga malembe malembe fedir par étape, au bandi na fondation, au silici, au évalué, au bétier l'évasion, évalué, au matiti na makambotali batol, si manayango, au entame makambotali finition, bango bazali expert nango. Basala kabongo, conception ya ba plan, étude ya terrain, étude topographique, bazali pe kosa la expertise, na contre-expertise, bazali kosa la projet, devis, plan P, bazali pe ko financer, ozali na terrain na yo, ozoluka ba partenaire pour ba financer, bazali la ba partenaire s'il vous plaît, bazala ka plomberie, électricité, topographie, plan d'assainissement et ba ville, plan d'aménagement, plan urbanistique, ezali ko betama dada, okoki kozala na Congo Brazzaville, ozana mikili ya poto, na Angola, na Afrique nyoso, contactez
Congo Global Construction. Ezwami na Kinshasa, na Avenue de la Nation numéro 11, na Kinshasa Gombe, na sima ya galerie présidentielle Oza Mobimba. Ekeyo! Yoka Quadra. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12D, Oeza 13, Neo Tam Tam Nde, Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure, Bossia Moka. Jacques Pemba, Angile, l'expérience de la vie. Restaurant Boutalon Bina Château Rouge Dada Kikambala Chris Makema François Zeloufalou Bosanze Tamila Eka Akayo Matonga Kama Kokolo Baliaka Kitongwe Sala Moussala Mabea Mila Eleni Sena Moussaka François Zeloufalou Alegria Makaya Nelly Mondouka François Zeloufalou Bosanze Tamila Eka Junior Ero Mesdames et messieurs, première émission de 2023. Mathieu Bonche face à Lité Akanda, frappe n'allait, frappe n'a retour. Merci beaucoup à tout le monde. Donc, messieurs les prophètes, Lité Akanda et Moutagala Nankolo, première émission 2023 avec Mathieu Bonche. Toujours votre émission, baissez la plus. Avec lui, on va parler de tout sauf rien. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Yuyu Kabwiku depuis Paris. Merci beaucoup à Degol Mata. Yaya Nangamoko, merci à bienvenue Vangasele, Yao Dilom Ampouya, Maître Serge Mundu, merci à Fondation Mouchi, avec Trésor Mouchi, Casca Sereka Poison, merci beaucoup à Pablo Kini, les jeunes déclarants au Talabiso, et puis Nabandego, Nyonso Batalarabiso. On va parler avec Frappe Nalé, Frappe Naretou, sans polémique, sans parti pris. L'été à Kanda Mbote Nayo. Mbote, Mathieu Bonche, na émission na ya pese la plus plus. Et là qu'on a sépelé pour émission na yo koti 2023. Ah! Et là qu'on a sépelé pour émission na yo ya pese la plus plus et koti 2023. Et ça na be mission pe belé et koti 2023 té. Ba matanga ezali yo mokozo mona to uti ko perdre mon ko ba journaliste minene ya mboka na biso. Jing Norwege o ba nyoso ba yebi na antenne A asala pe musala na ye kitoko biso nde ba to série 7 nde ba to koyeba Jing. Na série 8 mais bano ba ye lelo na yebite soki ba yebito ba yebite. Merci na balandi nyonso oyo ba pesa biso confiance balobaga ah mutagala na nkolo frappe na le frappe na retour soki yote nani akoya ko pesa la vérité ah en émission ya pesa la plus plus bino moko bomona ki tuzala ki na mikola ba feti. Et c'est qui moko na moko kende ko lukana no moi soso moi nini avant d'ana libota alia pe amela fete c'est le qui
Pozongeli. Na pesi bino nyonso ba bona ne malamu. Ane ya sika tata pambola bino ba meyer ve. Ba fe le meyer na bino na souete bino. Merci na ba nyonso. Oyo ba soutena kabiso. Page publicitaire. Toleka. Merci beaucoup na page publicitaire. To démarrer déjà. Younous Ibanze. Togo banana Eric Travel. Eric Travel, mais Eric Travel azo solo la té. Jusque là billet na nga ya Turquie visa na zo zoaté. Na ondi ma ndere nini? Ogo ndi ma ye kaka polo ko la banina ndeko na yo. Ezali sumu té. Ya yo ba document pesa ki mo retard. Ba document go ya e go kota kaka. Merci na Eric Travel production agence de voyage Eric Travel et pas ya ADG Eric hein, Mwamba bande ko tozolo baboye yo mutu okanga batu bando ki pona makambo voyage ozana ba difficulté ozana mbongo na yo okenda tango molayi otika mwasi awa otika bana awa ozana cousin ozana cousine ozana fiancé oyo lingaka obengisa nazo pesa yo adresse eza moko na agence de voyage Eric Travel et pa ya ADG Eric Mwamba ngai na minute on a komi ambassadeur ya agence de voyage Eric Travel na koti na kati ya Eric Production Eric Travel Production bino bato bondi makate ke Eric a pesa ka visa Eric azanzambe ya visa le lion tranquille ngai esi na ndimi ye pe na confirmer ye po nazana visa ya Turquie na kati ya passeport na ngai nazana visa ya Schengen na kati ya passeport na ngai na minute ninga nazaboye le 13 oyo le 13 oyo kaka na cadre ya page publicitaire le 13 oyo bana Turquie na kolongwa le 12 na kokoma le 13 na ngonga ya 8h bana Turquie bozala déjà mobilisé nazueli yo bato asika nazueli yo bato asika o bako ya manga na Turquie nazueli yo manager Papi Kadiata Kadiata oh, wana masana ngai manager international Papi Kadiata national manager international Papi Kadiata na kati ya Turquie na Istanbul soki ya moniote po yenda tambu sakali solo rapide tozana Landry Bola cargo ya Marta Bola ya Marta Bola Landry Bola cargo ya Marta Bola na kata Turquie yepago yambangai bienvenue Nsuele yepago yambangai boutique sina mwana bandale tata pambola yo valimba la cargo tata pambola yo wana baza équipe oyo bazo bongama pona koyamba mutagala na nkolo na bakseloka abatu DJ Sabin de Istanbul Micho Darman Nzoko boîte de nuit plus 243 de Istanbul tata pambola yo wana baza bato yo baza ko mobiliser penza balobi te mutagala na nkolo otambola na bamboka me yatike kozala somo Jiditi Mavungu Vungule, Judith, tata pambola yo na kati ya Turquie, Kenny boutique fashion, garçon play, togoya wana HP Redo, mwane laka tata pambola yo, elongo na Papi Kadiata, Edgar business class, tata pambola yo mobilisé déjà batuna zoya. Deuxième page publicitaire. Younous Ibanze, la fleur du jour, femme intelligente, mère boutique. Meilleure boutique d'habillement, meilleure boutique à manger et ko bon sanaté. Pour na ba agence ya ko transférer ko tinda mbongo. Younous Ibanze azana ria, azana Western Union, azana Monogram, azana ngo. Soko kena aloste, okena aloste, otunikaka boutique ya Younous Ibanze la fleur du jour eza wapi. Merci femme intelligente Younous Ibanze tata pambola yo ndengo zo servi biso na kati ya Belgique ezo pesa kitoko makasi merci voilà merci beaucoup on est à la page publicitaire OEP
aza na boutique, aza honorable, olingi kombo ye bana. Posa publicité. RTNC ya YouTube yangoyo. Chaîne magazine ya YouTube yangoyo. Biso publicité to sala kaka bo boye. Papa lité ya kanda actualité zebele. Est-ce que ba question zebele te parce que les émissions liboso yane. Est-ce que au Tali Bill Clinton, mwana ya wenge, animateur à mounene ya wenge, au Tali ba popo na ye, ye nandego na ye, ferego la Jésus de Niaz. Voilà. Bon. Ngai, na vanda ki na ngai. Voilà. Mathieu Bonché, ane bandi, makamboupe bandi. Nako kota mbula sika makambo ebandi ngana yaka na television batu bakanisa ngana na yaka go provoquer batu ah batu bakanisa ngana na yaka go provoquer batu njoka bangonde batu babandaka makamu ndenge pese ngana na yaka ko expliquer bango ke biloko bozo salesa na nzela te ah omoni na Congo kobanda série 6 série 7 série 8 biso oyo soki bazo tanga ba fan club a wenge ngai pe naza parmi ah ngai pe naza parmi na yebi wenge ko bana na wenge 4 fois 4 pe kino na wenge lelo eloko wana ah na yebi wenge nyoso mobimba muto ko lagisa nga wenge azate Nazepi parmi bato na tamboli mingi. Na yebi musicien moko na moko. Na yebi pe comédien moko na moko. Ozolanda. Wenge 4 fois 4 tango e kabwani na bete lo suko masolo yo yebite. Na ko bete ango rapide. Et pe muto ko kene nange pa ya zate. Ah! Muto ko kene nange pa ya zate. Mathieu, quand tu as dit ça, tu as dit que tu as dit que banda, as dit wana tu as grâce à Changu. Ah? Eza grâce à kozala Changu kozala na Congo. Toyebi ko pesa mutu valeur. Toyebi ko tombo le loko ya mutu. Mais soko yina nenga mabe, na ko expliquer na ko lobate, oye mabe. Omoni na kati andaku tozalaka père moko pe papa leki na papa kulutu soki tolobi to beta pena li solo bien landa bien soki tolobi to beta li solo bien penza faire gola chez de niance aza papa leki a bilkiton ah nanini jibe ye moko a confirma Alobi boye, l'anabi loko bien. Jibe ye mogwa confirme. Ah, kuluto alen silo. Bangonde batuba ebi li solo wenge bien. Le boss, le patron. Alen silo. Alen silo. Yaya nangayi. Yaya na mama silo. Mama silo. Eni silo. Eni silo. Fami silo mobimba. Me muto ebi li solo wenge bien. Koleka. Eza alen silo. Wenge 4 fois 4 panzani. Et comment qui faut que ça va wenge? Wenge BCBG, wenge Maison Mère, wenge El Paris, wenge Tonia Tonia. Tango wenge soke nago panzana. Moko na moko abouaka ki koudei na ye. Abouaka ki koudei. Jib abouaka ki koudei a kenaba oye singlaka kenabango. Adolphe de Mingezi, abouaka ki koude ya kena batu an ngake na bango. Ouwara tango azo kende. Alobite. Fona kene na mwana ntuka. Eloko wana. Ah! Fona kene na fere go la chasi de nians. Bill Clinton, nana zo ebi sa yo boye. Papa. Ah! Nana zo ebi sa Bill Clinton ni boye. Soki to la neli. Na lolengi ya libote na fami wenge. Fera za papa leki na yo. Ah! Fera za papa leki na yo.
na nini uwe ransoni le roi de la forêt igwe awutana fere na wenge 4x4 nda yeba yeko sala wenge mesomer mena miziki logo la papa leki ya zalagate fo president zala yo zala chef d'orchestre nenge ba klasaki wana na klasmen ya miziki soki tolobito klasi na libota batu nyo soba leka na wenge mesomer fere za papa leki na bino ah! Na bimi sasiko bilo. Okay. Na panza. C'est le pasteur lité à kanda frappe na le frappe na retour. Mutagala na nkolo en contre tous. Bikota kota makambo abatu. Ah! Bikota kota makambo abatu. Nango kota mutako peksa ngapete azate. Maître États-Unis tata pambola yo. Succès bandi, ah, succès. Pou, mwana, bendana. Soki lelo, idée à le marquer, moutoua provoka yango, pour na go panza wenge maison mère, c'est monsieur Bill Keaton. Ah! Ye moutoua sala, pour, idée à ma be kota, wenge maison mère panzana. Ah! Lelo yé na télévision. Oye kwa kize ferre. Ferre gola. Jésus de nuance. Le padre moto yambo. Peut-être que nous avons dit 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 Naza kuna tena bino me to yebi li solo. Na soutenir wenge makasi. Ah, na souteni wenge makasi. Mena futa mate. Ah, mena futa mate. Naza mutu oyo. Mwana nyosu ya wenge chaque fin du mois fa pe anga $100. Ah, pois ala logo la salaire na nga na souffrance nga na nyoka mapona wenge. Bill Keaton ego beta concert ana bitabe. Nga mutu na salaire ya campagne. Totona na marche à liberté. Bila zoga nga lobi yango banzo ito ba fourmi. C'est moi. Et ah! C'est moi. Nga moutou na salango. Le lobi le eko mena TV. Pona kwa kize. Ferre. Makritonche. Na regrette. Kasi. Zongi sa makanisi sima. Le lo na monde musical. Kobana na génération a ferré ti lelo muto matisi to ya mafinga na monde musical les Bill Keaton. Ah! Muto matisi to ya musique les Bill Keaton. Lelo na Congo. Soki ba musicien ba so bota masika, ba manka vient na ngai Anton le roi de la forêt makasi, c'est monsieur Bill Keaton. Ah! Nani na mboka oyo, bisino so to vanda to tikala ko yeba teke, wera tamula ka pantsi. Mais yé moutou, aya na télévision à Bouagra Ouera, tata na bango ya de la pante. Ah! Tata na bango ya de la pante. Yé moutou abimi sa ke, vimana soko vimana, pasuka soko pasuka, oko sale logote, à Bouagra Ouonan. Le roi de la forêt. Ah! Yé moutou, à Bouagra, Félix Ouazé quoi. Naobi misabilo ko nyoso. Ok. Mwana basaka na nanga ite. Ojwe ko loba makam na tevo lingo bi manani. Oh. Oh. Ozo luka ni featuring. Ah! Ozo luka ni featuring. Oh, papa boni boyeko. Dynastique. Idée ça ya ferre. Dynastique idée c'est affaire. Yene mutu abengi sibino na dynastique. Yene mutu papa. Tangu yo bengi saka affaire na makamu na yo. Faire imposa ka yo. Ah! Faire imposa ka yo. Tangu ye ba bengi suna likamu na ye. Yena za mukolo idée. C'est normal il faut s'imposer. Soka boye loko wana boye loko wana. Soka ndimiango ndimiango. Babuake. Abouakela Félix Libanga Boye.
Ntabana masesa kufina buzoba e masatika praya. Paya, paya. Ah! Oge no yebi sa Felixi, ntabana masesa kufina buzoba. Tatana bango ya de la pente. Oke neki ko beta miziki na yo, toke neko buwake laka le roi de la forêt bambuwake la. Lelo zuya loka obi mamutu malamu. Franchement, eloko wana na sepeli na ngo ata mukiete. Ah! Franchement, eloko wana na sepeli na ngo ata mukiete. Eloko yo lobi na TV, yali nga kabi ma papa na bino. C'est tout à fait normal. Ah! Aouta wenge 4x4 ayena ya le roi de la forêt. Ako kipe ko sala papa lek na yo. Omoni biloko na zo loba, mutati ni nga ite. Eza pe par sentimente. Eza po na yebi miziki na nga ya Congo, ndenge etambo laka. Na vana na ba mizisa ndenge na ndenge. Otika lako ye manze mu moko ya kimiate. Banze mu nyonso, eza leka kubuwa kela batuba mbuwa kela. Yoka, eba leka uki. Bambi isi ya minene babimi. Yo longo kino yebi isa ya uwe ransoni, eba leka uki. Uwera tile lwa zate. Uwera tile lwa zobeta misiki te. Wabe balangwe kawuki. Ba pesa dizande pouvoir rabuzoba ngaya kwa ndamu shina. Ah! Nina uwenza ba ya kababu waki. Okomiko buwake la uwera, uwera za muyaka. Vubla kafe gleja. Otela ngote. Mad adres, chez Djonga. Bole la kitro. Oh, esika ya bino moko ezali tebwe ba ke Djonga zuli bino solution. Azui esika ya ye moko ako fandi sa ideoloji. Esika oyo ba kongole tu. Bako banda ko yako kutana na ndenge ya defuati. Chez Djonga de. Chez Djonga de. Awa, boko kuta. Biloko nyonso bolingaka ya kotumba. Loko la ntaba ya kitoko pe lengi. Soso ya kotumba. Ngulu ya kotumba. Poisson ya kotumba. Esengali ko yebake. Chez Djonga de. Ba fongo la kako banda mokolo ya mardi. Ti dimanche. Awa nde sika ambiance zali ko lala. Adresse ezaka kase moko. Chez Djonga de. Weekend. Boza deja ya kosepela. Po awa. Ambiance lala ka awa nandenge ya defuate. Chaque vendredi. Boba na ko zua Suzuki Luzub. 4x4. Yende muta ko sepeli sabino nandenge ya kosakanate, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda ko zalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda ko sepeli sabino na makinu ya defuate na ba kunga ya kosakanate. E pi, chaque dimanche, sombele suka abisanga, ndebo ko zwa le grand chanteur, Emile alias de Mingongo, yende muta ko ndeko palo la awa, boko sentir betue ba ou difference yena. Tala e, mone e, nami wa, ya nani. Che Djonga de. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous t'en reçons la 50 boîtes. La Katakine, Che Djonga, ce qu'est. Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soit. Non mon mais c'est quoi qui s'en da? Chef, ma mère m'a passé l'un qui s'est parce que ma fille nous va trop sur la piste. Chef, Omoni oyo, seminaliste suppositoire, oyo, seminaliste comprimé, on a pas hémorroïde. Voilà. Omoni désostéril oyo, et ça pour la faiblesse sexuelle, et pour la fragilité pour la basse, et qu'on aide ma casse. Mais pour l'ex, ce qu'on a ce traitement, n'y a tout. Il y a hémorroïde, mais si quoi yo commande à pas pour l'ango, on a un autre avis sur ma papa. Ce qui est bon, on mesure ma centimètre avant de me faire. Pour que je fasse ça, on mesure les sous-sous, on commence avec le box, toujours champion.
On comprend? Par question de la question, on pense que si comme vous soutenez la Congo, quand on a un laboratoire, mais à Messine. Et puis, et ça l'a mis dans la Congo. Dans la caca à Congo. Bah, c'était mon soutien. Il y a Congo. Maman n'a pas aussi. Il n'y a pas trop aussi. Mais, Je suis un peu plus de temps. Et puis, dans le master, na niveau de l'université Marien Ngouabi, puis au niveau du Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation de cosmétiques, thérapeutiques, naturelles. Dans le livre, dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire, qui est parti, il y a un été dans le biseau, il y a un peu. Qui est nous sommes au monde dans la CRMTA, et subir essais toxicologiques et puis essais cliniques. Et ça, la différence dans le biseau, dans le tradit. Parce que et subir quand même, moi, études et bénis. Et puis, qui est-ce qu'on est dans la CRMTA? Ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation de mise sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Qui si on doit produire la CRMTA et puis qu'on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça la mort du biseau, na ba tradi thérapeute ou ba naturo thérapeute. Et où y a le biseau? Awana laboratoire, mais elle ici, docteur Pichu Tonele, y est des savants. Le bitopo se n'était les salis si faites. On tient colis les lots partout dans le monde. L'obé n'a pas vu. On tient les lots à Paris. L'obé n'a qu'une basse. On tient à Paris. Moutetas n'a pas vu. On tient le babi et ma meilleure. Hein? Les salis si faites. Y'a yémé et ma meilleure. On tient colis les lots. L'obé dos vie. Doyé ba Valéria et ma meilleure. Si y'a, on a une revue de loin. Tindé langana. Les salis si faites. On tient les lots. L'obé n'a pas vu. Ayouna. Bana mokili mobima bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bobangati so monika agence fret ou eza ya fondation de celle-ci ya ema mère tabilo ko lelo lobi ozui ah ema mère quel miracle quel miskit dans la conscience photo pesio biso na so pour na fret na biso to kena markade na Statorus ema mère fondation de celle-ci fret to ke tu tiens. Biloko na biso wana tukuzwa yango nene tutseri yango nene pe tukukutira yango ndeko zana conscience ya Fred Fondation Emma Meya tia biloko na yokona ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na photo uti na Amerika ukuzwa na Amerika uti hier na France ukuzwa pe partout uti na Congo ekeni na photo uti kuna ekuzwa makaka Emma Meya Fondation di Salis. Tant que ça vient une fondation pour bango babanda na biso na fondation depuis kala. Ti le roto comme wa immeuble azaka kawana na biso. To ebino e mamea fondation fret. O fret ta kabilo kono wapi? Ko ti sakabilo ko wapi? Sa ka 2 ans 3 ans point koma o lembi mais awa nde makambu. Ah bata ba nde to zo linga po makambu e kende liboso. O che bilo kono lelo o zino. Nazanda bayaka tala oko matina niveau ko finga wera za muyaka papa izeni tala omoni ngaye tala tala matebonche mutako la sanga musique na mboko ya sate
Bill Kiton a fini à ouvrir Muyaka. Et là quoi? Ah? Distraction pour Neni ko papa langa. Lelo zawapi. Santé zombie. Nana tika la goye bateke le roi de la forêt Muyaka. Mais Bill a fini à ouvrir Muyaka. Ah? Bill a fini à ouvrir Muyaka. Bape sa disa de pouvoir à Bouzoba. Où est-ce que nous pensons? Où est-ce que nous pensons tout disa de pouvoir à Bouzoba? Bape sa disa de pouvoir à Bouzoba. N'a quoi na mouchina? Oh, moni na wenza ma yaka. Na wenza ma yaka. C'est que biso ba yaka, tout autant à combo Bill. Yoga no fin à mouyaka. N'a pas sa mouyaka 100% au fin à biso. N'a se peli na ngote. A kena sa l'orchestre na ye. Ce qui est samouraï, ce qui est martyr, Banze Mounioso, a fini à Gawera. Banze Mounioso, a boire la ka. Talent. Tel est le quoi le bé. Mboa ce qui est lion. Mboa Ezaganani, lion ce qui est mboa. Ce qui est koufi. Mboa sa koufa kala. Kombo kaka netika la chè méchant. O boire la nani. Té, o boire la nani. Obwagela werate, ah! Obwagela werate, mwe sa kufa, kombo kaka netika la chè méchant. Obwa, mampata ebi makamona zoloba. Oke nako sala banzembu, yago bwagela batu maba mbwakela. Lelo atangayi, soki na lobe laga batu boye, mouta lesa msou malade blobe le zanan. Se me se Bill Kiton, ah! Se me se la talaku. Papa, eloko ane sala nga pasi, na e manzembu ane mena pasi na motema. Ba pesa disan de pouvoir abuzoba ya kwanda mushina omoni na wenza ba yaka babu akimongongo ya bile brr na sendo ba pesa biso ba yaka lokolo kaboni na biso ba yaka ba pesio succès ba yaka ba pesio 10 ans o yebani o ngofinga biso ba yaka ah ngofinga biso ba yaka papa je suis muyaka 100% o kamu a chande di su école nzoto na ngai no chande école yo muto otuna ngai te. Tozo ben a fait le chef d'orchestre pour la musique et tambola kanengwana. Mais ceux qui zala ki wenge zala ki bana o tata boti biologiquement boye. Faire nganga zala papa le ki abil. Ah! Faire nganga zala papa le ki abil. Nganga zala pe papa le ki JDT. Ah! Nganga zala pe papa le ki Seleyo. Ah! Nganga zala papa le ki na bango nyonso. Mais le coup les amis musique et c'est un président chef d'orchestre y a un même tombe même on a canal n'engana osomona le loya golobabi lobe là na télévision on évite si ma bé on évite si ma bé on lukana no bima mutu malam on luko bima succès y a mon cobil qui tourne tant que tu peux ça gagner 10 ans abenga ngo 10 ans busoba y a ngoyo bête générique ça la succès ah bête générique ça la succès. Le roi de la forêt ba sakanaka na yete. Tokoko tika yo lelo finga lobi finga lobi finga. Mais tongo moye kotana, okoya ko luka kodia et si to pesi mutu mususu. Ah! Lobi okoya ko luka kodia si to pesi mutu mususu. Tala pe Jessac ye wana. Tala maloba ya Jessac pona feri. Pona dynasty. Tala. Jessac. Jessac. Na respecta ka mukwa bongo Félix Wazé kwa makasi parce que Aza parmi l'homme intelligent, ce qui te contient même matin à parlement, à quoi on s'ouvre la bisomboka. Mali Rosu en Angola, bimisanga mutumabe pas Félix Ouassé quoi. Omoni qui tira pays, bande qui tira pays, tina mukola lelo. Nan bozwa ta chanter à l'égifère na goyembate. Ah! Nan bozwa ta chanter à l'égifère na goyembate. Zonga na musique ya kala. Oyoka papa na omukwa bongo nenga zwe manze boya bomba maina yo ya miswe okolela masumu na yo tresi balancé oyoka na ofwa papa na yo yoka na nuvwa papa na yo pardon tresi pardon lukela ngelo ko balancé je sais que tu peux y na yebi o bien ye kintaba ye kintaba ye kintaba ye. Eh Kintaba. Natala biloko na yo. Na yebi yo bien chez sac. Ngana bunga ka mutute. Keba na lo yenge. Je sais ki yo sila ki succès awa. Nazo kangona banganda njili ya diamba. Ah! Nazo mono na banjili na banganda. Ozo meladia mana ba fazer.
okanisa ki soko ke ko sala orchestre na yo o seli orchestre tikali ko bimisa te logo moko te lelo Félix Oise kwa mukwa bongo ayoke lio mawa azongi si on orchestre et puis oyoko zonga na orchestre na age nini na 55 ans. Okay. Ah papa, tiens logo wana. Ah! Oye ko zonga na orchestre na 55 ans. Félix ayoke lio mawa azui yo. Aliyo ningo manke fere. Tala na ibi sibino. Pona fere na ko swa mutu. Ah! Pona fere na ko swa mutu. Le padre, moto ayambo. Oh, numéro 1, l'opérateur de la rumba congolia. Papa, yo saka na fere. Boni boyeko. Fere na kati ya quartier la terre. Naba aigle a kata bango ma papou. Ah! Fere na kati ya quartier la terre. A kata na ba kombe ma papou. Ah! Boni boyeko. Kofi témoin. Ah! Kofi témoin. Kofi témoin. Ko fere na kati ya quartier la terre. Mouto apousa na zate. Abandeli nzembo a Sylvie. Sylvie, wow, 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 maman, Sylvie, belle, maman, Sylvie, wow, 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 ma cambo n'a zoloba, Kouloutou Alain Silo, Ayebi Yango, ah, le patron Alain Silo, Ayebi Yango, on consangane logote, yon yon consangane mboko, Chipoyi, Nagoyelo Mabey, ah, oye toye, ah. Aujourd'hui, dans l'orchestre, on a 55 ans. Ah! Oye, toye, chipoyi. Naroye, l'homme, abe. Omoni, ferre. Tozo, bate la ferre pour nanini. Ferre, azana, madilou, nanzoto. Ah! Ferre, azana, pependombe, nanzoto. Ah! Ferre, azana, taboulay, nanzoto. Ferre, azana, pepe, kale, nanzoto. Azana, musicien, photo, bate la ye. Papa, nani, ozo, mon anaboye. Pourquoi tu veux bien Jésus la nuance? Parce que Jésus a sa moquel la nuance. Là, il y a un peu de temps qui est là. Le canaba Zamba Moussousou et Amazonie, on dit que nous sommes dans la Zamba. Ah! Dans la Zamba, on a Amazonie. Et ça, Zamba va le canon pas en bâté. Zamba Amazonie, on a. Batou bako koufo, batou nenge na nenge. Soko bimi Zamba, on a seko Zamba au Bali. Mais comme on a ceux qui m'ont accouffé dans quatre zamba wana, balion basoleka, banyamanyo sur basoleka. Mais dans aucun moi, pourquoi aigle azoli a bibembe? Ah! Pourquoi aigle azoli a bibembe? Nan habité, nyamana nyama, identité na ye, et monanaka, et si ka bibembe zali. Ceux qui bibembe golié zate, et logo zo kamusanga, aigle azoli na nyé. Ah! Aigle azoli a nié. Ndekona ngai. Wana na vana na zamba amazonien na mona boy na misu. Nenge aigle azoli a bibembe. Mathieu Bonché. To bani a nesika. O eza avangu. Na ebisio to bani a nesika o eza avangu. E me ponda dollar boss. Stade Martyr le 24 juin. Toloba ki boye. Tant ton ni to tia stade na biso na décembre. Biso nyo suna ba trésor congolais na ba Charlie Prince. To vandi to eko réfléchi to lobité. To sala li kambouté. Tika to sala. Ba to mayele ba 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 Charlie Prince ba trésor congolais. Bah, vendu bah, habité les padres et qu'en de juin. Le 24 juin, bah, Gaulois, bah, Gauloise, Jésus est un apesibiso cadeau. Jésus est un apesibiso cadeau. Toi, go consommer, Jésus est nuance. Ozana musique est belle. Faut m'attendre au podium 12 heures. Ah! Faut m'attendre au podium 12 heures. Pour photo, yo, canaba, nzembo, au clip, n'a pas salaman à stade, yoan, zaranin. Vita Imana. Vita Imana. Photo yoka naba vita imana lo yengete hein photo yoka nyonso ye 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 nyonso jesi de nyonso fere gola
on commenta na podium 12h 18h au Kiti na ligne concert à Moulilité Yoka 2023 oyo na zoli musa moko ya ba analyse na zoli musa moko ya ba analyse na ebisho 2023 analyse ces sous na puissance soki analyse kufite moko kati na bango esa limwe moko kati na bango esa limwe siye ofinga fere mingi na ebisa kibino 2023 sa suka ya ofinga fere na ebisio boye bo pesenga ba mbongo pona bimisa fere mabe bo pesenga ba mbongo pona teka oneri ya fere pona longole numero 1 ya miziki na minute oyo bo kita bo mata le padre moto yambo tata pambola yo boko koka fere golate. Merci. Page rose et même ponda dollar. Et même ponda dollar bon. Naliété. C'est ça patriote yango eloko ya Nzambe. Na kozwa mukolo nini? Oliande konangai. Ah, na yoka ke mutaba chèque. O kozwa chèque. Maître Patrick Mpiana na États-Unis. Akobosa na yote. Héritier Mpaka. Akobosa na yote. Kolamba fufu na esprit ya ekolote na baki libango funa embela kyangu na nzembo. Kolamba fufu na esprit ya ekolote okoya kote bisaye un temps maître Serge Mundo asekiyo badie tebi maître Serge Mundo kolamba fufu na esprit ya ekolote okoya kote bisaye un temps Maître Serge Mundo Sekiyo Badi Etebi. Maître Serge Mundo. Espoir à Bana Tchang Tata Pambola Yo. Merci na ba consignance. O bazo sepela nanga ninga na zo panza ba analyse. Merci na Edgar Moulele Tata Pambola Yo. Koulou tozo kende go postile kuna. Na niveau ya bandundu. To Hollandaye na bandundu. Na kenge Tata Pambola Yo. Ngane mutu na zo pambola batu. Oningobi ma député, oningobi ma ministre, oningobi ma député, oningobi ma ministre, nga mutu na bimisa mboso. Nga mutu na bimisa mboso. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde. Mais tope sa pembote na Dr. Pichu Tondele, Azada Anakin. Tata Pambola yo. Et c'est ngoma kasi ya gozalana docteur. Docteur! Ozana Ernie. Ah! Tata Pambola yo. Merci aussi à docteur Bourgeois, les bourgeois Zamba Loposo. Il est le bourgeois d'Ana Kisasa. Zamba Loposo a outil Luanda, a yé Kinshasa, a traité na Luanda, a traité pe na Kinshasa. Docteur Guilain le bourgeois, vraiment Zamba Loposo, Tata Pambola yo. Talanga Loposo sembe, grâce ya docteur Guilain le bourgeois, Tata Pambola. Docteur Pichu. Tondele, merci beaucoup. Merci à Dr. Pito Kamana depuis Angola Zotalabiso et Nabo Sanité. Notre chanson Chege avec Félix Ouazekwa. Mokua Bongo Chege. Rumba Kitoko. Rumba Kitoko, mais Chipoy Aninga Baby, c'est la biso Rumba. Faites attention, Chipoy. Comme Mekate, Chipoy. Yoko Baby, sa Rumba. Te. Oeza premier soin. Deuxième bord de Zoya. On se retrouve la semaine prochaine. Bye.